Et Seigneur Jésus-Christ, sans gloire. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Na sala live kala. Oh là là. Bonsoir. Clarisse, bonsoir. Je suis fatiguée. Naza vraiment fatiguée. N'intégrer mon cours, donc grave. Maintenant, peut-être que l'explication par rapport à voyage à Kwamoto. Oh yo. Traumatisé. Les Congolais ont beaucoup de famille. Les Congolais ont beaucoup de famille. Ils ont beaucoup de famille. Ils ont beaucoup de même quand mon compte dans un kina kinawa. Je suis été dans la province. Je suis allé dans la province. Alors, j'ai une petite explication parce que pour comprendre, quand ma petite si ma qui est avoir combat tout et tout jusqu'à ce que bah ça la banquette et puis tout le temps avoir combat bateau et oyo bazo ça bande qu'on a vu sur ma b entre bison a bison en fait. Ils ont tous les campoutés, il y a joyeux Noël, voilà, excellence, joyeux Noël, bonne année. Mais on a fêté Noël na Zamba, donc on a fêté Noël na Zamba. On a expliqué puis nous campoutés, na outi na Kwamutu. Yasmine Bilele, joyeux Noël ma chérie. Boni bana, bisous la fondation, j'espère que vous allez bien. Là, ça toujours nakin, na auto zonga avant-hier, je suis vraiment fatiguée parce que tout ça, les 2 semaines à Kwamutu. Donc, ok, le voyage, bon, non, c'était prévu à 5 jours, mais il s'agit des 2 semaines. Alors, le problème, c'est quoi? Le problème, ils allaient guerre, en fait, conflit, tout le bas, guerre, t'es. Conflit entre Bayaka Nabateke Yamoto Kindelaki. Mokonzamboka Atindaki, Apesaki Charles Joana Naba chef coutumier, Apesi Fabrice Zombi, Alukaba chef coutumier à Bayaka. Michel, bonsoir. Yabayaka Nabateke Basangana. Pour Basi ça, conflit ezoleka entre Bango Obakonko Bomana. Toke mission de service, Tokomikuna. Makambo ibandi déjà er to komi kaka na mboka nini puna okota antila bandundu wana basoda ba ataki biso donc makambo ezana ngo ya kobaluka kuna basoda ba ataki biso balingi to kota te et tout makambo ibele bele. Bonsoir Michel. Alors bandeko Fabrice akiti a négocier na bango a expliquer bango ke biso tozali na musala ya mokonza mboka tindi. Alors, bon, tika biso to leka, parce que tu te ba makambo eza o leka na kwa mutu. Bandeko. So, ina ye baka. Parce que nde na zawa, na ebite sou na olia viande sou na vina nga, na ebite sou na oza susu bien vraiment, parce que makambo na moni. Bon, mwen ba makambo yo e leka na ba filme. O ezo leka, kaka pembe ni kaka na kwa mutu, anakata voiture, ozu mutu kokiei. O bandeko, na biso bazo vivre. Nzela nzela poto koma kwa moto to sali 2 jours et demi to lali na ba nzela na ba voiture ba tumusu ba lali na ba se vie lixen bonsoir kote na bino hein. Alors to koti nzela kwa moto wana na ba nzela nzela na kolo ba makamu nyonso te parce que ba petisi alors na ba mboka wana nyonso batu bazali susu te batu bakima batu baki mamboka so siko okoti na kata bandaku wana bobika na bamboka bandaku na bangwa ndele batonga wana batu bazali sute batu nyonso bakima kota bayaka wana batu bazali sute
soko koti boye okuti bibembe oye zate ke manoye sabino ke za soki ba ba betelinga li solo on a des images ba image ezali bonsoir ba image pente ezali okoti na ndako wa bato boye okuti bibembe na kati ba bomi bango. Et puis, bazo boma, ba otia pe ba carte électeur na bango, soki azayaki nani, kombo na ye bazo tika wana. Otamboli muke boye omoni bakundi, bazo kunda, wana oye semino eza histoire vraie. Bakundi, ah, nzambe na ngai. Na la pasi moko. Na vanda na ombo. J'espère bo oyoka. Okoti na ndako musu okuti bakundi bibembe, ba bomi ya msu fami mobimba. Batie bango na kata ba sachet. Solo bakundi bango kana kata ndako na bango nde bavandaka ti na kwa mutu tozotambola ti tokomi kuna bibembe na bibembe na nzela o eza film ete makambo na Sabino o ki na za dégoûté. Je suis vraiment dégoûté na baye o na Sabino ki na baye donc banda na zongi na za sou bien te ba bete la binon di kambo ba solo la na bino mais bomo na boyete makambo nga na moni eza Iza maga moko neti na film na ndima iteke makambo wana pe na Congo entre biso na biso eko salama. O avanse na nzela na banzela ka boyo omoni liboko ya mutu. E pi bato ango bazo boma bato bazo kata kata bango. Bazo kata kata bato mike mike. Bazo kata bato. Omona pe na o liboko e o likola mutu. Oyo nino ko tambola pe botuti. C'est dégoûtant ko sala makambo bongo. Est-ce que Congolais a koko boma mninga ne Congolais pona likamba mabele poka na likamba mabele bale toko ma boma na boye to komiti kwa mutu to zui bataki oyo ke to za ba soda te to kene ki na bana mura to kene ki na ba farde se mususu to tambola ki na ba chef coutumier roi zombi azalaki mais ba menacer biso kaka na ba soda to bi ah mais likamba ngwe zalaki entre ba yaka na bateke melika mo ekomi susu ba soda ba koti ndenge nini batu wa mususu ba kima na bamboka basala bandako oyo ya ba ya bandele suki bandako bazao ba na mboka ba kimi na kata bazamba parce que babomi ba famille na bango bandeko mwana 5 ans atika le orphelin zo témoigner akende ko suba akiko se soulager ba soda ba koti on a des images ba koti ba bomi papa ba bomi mama ba bomi maleki ne ba okata bango mwana na zo témoignage zo loba la fille atikali yemoko yangwana il faut toluka solution ponga motema nangiza be il faut to récupérer bana na batikali bango moko mwana zo lila bakati papa nanga mutu bakati na banani na basoda ba soda ba koti makambu ya ba ya kandenge ni. Ba koti ba makambu wana ni ba sodo wa ba fardese. Yangwana na ndila tozozo wa bataki. Yangwana ba ndila ba soda ba obi milabiso wa zamba. Makambu na epsa minu na vivre. Ou etikali histoire na vi nanga. Non na mona yangote. Paske er to kenda emisyon wana. Tu es pas quitté en fait et makambo wana pendeur et ça la manette bon tu connais ces conflits car kabatu barouvanda bas solo là or que ba politicien mususu neti ba boy tout temps ba kombo na bango siko pour moi dans un kanda makasi ba politicien mususu ba koti na bango makambo wana ba ya kababundi na ba na ba teke makambo sili après ba politicien na biso kakawa oyo ba yebani na ba généraux mususu ba koti makambo wana. Ale bakomi kotinda sikoyo babunda ka babapo marabatu bamoni ki to komi na 2023 babo makabatu sikoyo basalir pona nga ezali ko bebisa kaka ko sali pouvoir ez en place batindika abatu babomaka je vous dis juif noir onga na moni noyeb sabino no la lisusu te. Je na bomoni nga peut-être na nini bo na ko j'ai perdu 7 kilos. Na lali na zamba. Talaka biso bandeko ba ota mingi to zanga na ba poto, mais na situation ya ba zamba o lala na zamba na se. O lali na se o tandi ya msusu liputa bo o lali titongo. Po na bandeko na biso parce que to lingi pe mboka. Oyo nga na moni.
ezali grave. Ba soda ba komi ko utiliser bango. Ba bomi batu. Toki na kwa mutu to komi na kwa mutu. Batu ba suba ba militaire wana suba kale biso ba bimeli biso na ba minduki. Boko tate toko boma bino Fabrice Akiti asololi na bango ba chef coutumier na bazaki po yerezma pe ba chef coutumier ba sala na solo na bango ba kiti bana mura na ba kiti de bongo yo kakeke guerre mo bimi pe to zongite. Je vous dis kozonga na biso ezali grâce de Dieu nzambe ndazaki na biso parce que amoni makambo to kenai ko sala eza makambo minene. Eza makambu ya ko délivrer ba teza makamba pambate bandeko tokoti na kata kwa mutu tulali quelque part to ba hotel na bango suko na kwa mutu suko tulali na hotel na bango na okende bango parce que zamba makambu susu to solango après parce que ngana otikate ngai na otikate ifuna dénoncer na ozila makambu neti ba mikondi ba lobito zila nanu to lobano ba makambu sute yango to zozila mais ngai Noël Sabino, il s'agit que bango na yarasu ki chasate, il s'agit que neti ba mikondi wana so bazali ke basa so makamba boyi, nana o denoncer bango. Na ko vanda te na vie na ngabo na vanda, na imagine ba koro na nyati na makolo, o tambula boyi, o nyati likola muntu bazo kata bango, neti ba viande. O Noël Sabino, za histoire vraie. Batu basili na nzela wana nyoso batu basili. Ba bomi batu na ndenge mo ya mabe. Ba menase biso na ba arme kuna kime kokota to bengi na kishasa kime kokota ba bengi bango ba kimi to lali na butu 3h du matin bouf bouf minduki mana e baite na kende guerre biso ba civil hein traumatisme moko na binzambe eloko nini oyo penda ke eko mati na ba niveau oyo 3h du matin bo lamuki e bana mura na pe balamuki onini bitu ayini ale bango pe batelemi to kimi sou place wana to bando zonga lisusu to eko kuta na sikoyo na bana babobondo ba benga bango babobondo ba garçon ya mboka ba bimeli biso roi alobi non a sololi na bango abite biso de toye poto ede bino biso toye to boma bino te to boy komona ba bilamba ba farde se to boy komona bilamba ba militaire ba sisi biso ko sisa ba tu ba kufie bele nani Chris na osa live eh hey, a tout à l'heure siko ba lobi ba bito boy kokota ba bito boy to boy komona su bilamba ba soda to boy ba sisi biso kimia Fabrice avandi si bango to sololi na bango bakomo estike biso suko makambo ndenge le kaki na ndenge bango bazui bakisi ba obenga omo bondo ba se protéger ba lobi na bazamba omona pe na mboka nyoso ba bomi batu nyoso subo za ki 500 ba bomi 500 biso na banda kunyoso to tamboli to muni ba bibembe na banda kunyoso epi ba osa bibembe ngo ndenge ni ba kora ngo bazo tumola libulu ba tumoli libulu kaka na ndako we banda na bango ba ndele wana ba tumoli libulu bakundi batumuli bulu so bozaki 8 bakundi so bozaki 20 famille mobimba bazo buma babo so buma ba famille probleme ezani ba expliquer biso ezaki makambo ya mabele ba bande kuwela mabele entre bayaka na bateke bayaka e bateke ba bayaka en fait ba nibazwa mabele ya plateau de bateke koma plateau de lunda bango baboyi yango bitumbe bandi kobima juif noir bitumbe bandi kobima e bitumbe bando bima ba chef coutumier ba koti bo ya mabe ba koti makamba ngo et tout après ba chef coutumier wana ba influencer ba komi ba influencer par le politicien o ya mabe yango wana ba bandi kobuma batu yango wana bango bazuki simoko ba obenga ngo mobondo naza nango kuta oza mabele na nini parce que biso nyoso tozaki obligé to tia mobondoana parce que mobondoana ezali ata ba beti o masasi ata ba tire o ta 20 balles boko kufate ata ba beti o basali ki sona po ba se protéger batangeli biso ba kombo ya batu batangeli biso ba komba ba soda o bazo bomba batangeli biso ba komba ba généraux ba mosusu bakangi bango deja oyo bazo tinda bango ba baba otinda batola ba bomba
Matangi, colonel Ouazara qui y est pas y a qui est bayako boma batu. Y est pas y a qui est bayako boma moi si nanga. Oh y a qui est bayako boma famille nanga. Tout mona qui est. Oh obo na boi boi na boi. Na minute yo bakangi mususu. Bandeko. Bo sacrifier batu. Hein? Bo sacrifier ndegeza ona. Nani? C'est qui? Nani? Hein? Matindi o nini? Nani? Gai papa bala. Matindi o nini na osa emission? Kukuliye. Ah, c'est la makuna. Oui. Alors, vous excusez nga ba kulukanga. Batangi, bakangi bango, bamususu, bamususu bakimi. Ba mususu ba kimi o bazala bandilon la ba politicien kaka mutu bazo protéger bango ba politicien o bino boyebi mingi pe bazaka ya ba côté kuna o ya ba côté kuna ba mutu ba osa ba makambwana o ba lingi ba sala iloko moko boye pour tout comme na 2023 boye ba pourquoi ba sala ki makambwa bitumbane bi mai kalate bazelika na 2023 pour toujours pour na ko salir pouvoir ba lingi ba bete loko na makile tanga suko ba mba komisa comme nini baba kwa mutu bamboka na kuna bandu de ko maneti beni baba nda batu batu bako bako makufa distraction bata la beni mokonja ta la beni ata la susu na nini kuna na bako kwa mutu na bandu ba bitin tukufi mingi tukufi mingi sio to ici bango to pesi bango ba conseil to bino botika bitumba boyokana bato bateke basa bandeko na bino bwena boy to vandisi les deux côtés batika bitumba ba ko la kisabiso ki siwana mobondo ba bito sala ki yango parce que tukufi mingi yango to sali yango bazo violer bana mwana 5 ans bazo violer mwana 3 ans ba okoti misapi bazo panza donc on se moni mwana ko mwana za 3 ans ba pandie makolo mwana ba koto yo nyoso ya biso oyo makolo e bukana parce que tata mukolo azo violer mwana pandi mwana makolo pande ko makambu to na moni makambu na moni soki batu wana baza denoncer te no ebisa bino na ebite. En tout cas, on a préféré qu'on ait un rapport dans la vente, mais on a dénoncé Batouana. Non, trop, c'est trop. N'y a ni de bana, mais que mon épée à ma coula bana et pantana. Moi, la moitié ma coula, pas 3 ans. 3 ans, ma pandi et ma coulo, et boucani parce que tata mon qui a violé. Il y a un gros bassani, mon bondouana, souéza qui s'y n'a pas en haut, ma coumoutia na bana. Soka mwana botami bati singa loketo mubondo mususu baotia bango na liboko so babeti masasi ezu bango te ona opesa bino kaka mwa nini ya mukie pour bo comprendre mais après de nous expliquer bino penza makambu bien parce que tema batu bazo benga bazo tuna makambu elekaki bazo tuna ndenge place na kendaki et tout mambo elekaki ndina mandai koko na vous ana chani na charge. Il y a un peu de explication, mais il faut passer dans la télé. Il s'agit de ceux qui ont un peu de temps. Il faut que les gens soient en train de se faire. Il faut que les gens méritent de se faire. Il faut que les gens soient en Congolais. Il faut que les gens soient en Maman Moko a expliqué que moi, il y a 20 ans, je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Je suis en train de se do ba soudan na ba komi n'esprit moko ba militaire ezate ke ba civil ezapete ba rwandais je vous dis il y a pas de rwandais o bazo bomane za ba congolais ba militaire ba FARDC bangonde bazo boma ba ndeko na bango bangonde bazo boma yango wana to sololi na bato wana roi a sololi na bango a expliquer bango biso to za mabete to ye pona kimia bwana ba yo kiye ba yokie to solo li habite bobima ben bobenga benga to vana na mboka moko papa to lali 4 jours na mboka na mabele to lala na situation moko o imaginete tala de na yindi to zoli ate parce que elle to kenda ki mission de service batuba e bakeza na mboka pour la mbongo te ne to kenda ki wana il fallait mbongo e bima ya frais de mission ba pesa roi
pour affouter l'équipe ne au hasard non. Bah quand la politicien on a bah il va freiner ma solo, bah personne bon côté à débrouiller dans dingue na et obi que à bah éviter que bah outil dans bon après bah tindité. Donc au Kenya qui on a qui est zaka pour nous bouler nous yamboka parce que si il s'agit y a aux ongles les sous bande qu'on a au Kenya les sous na au bangati. Donc il y a sous parce que tout sauver bateau bazar pour na bateau bandundu bateau baya kaban ay baba comment la paix ça va teke banini bazar bisou tous aba congolais tous aini tous expliquer bango ba comprendre tout vandi les lendemains to binon comme ça to kiende ki chasa parce que mon bondo bozana ngwana pour ça qui ba on paysage ma équipe ko beta penda ki so ba betu masase dendi ba betu masase dendi. Tellement on était menacé, bisous nous sous qui menacé qu'on a battu nous sous qui obligé y a au chapé mon bondo, qu'on a massacré nos bisous, tout ça qui menacé par ba faire des c'est. Oh ils a ma cambagé t'es noyé sabino. Alors le lendemain on a tout sololi banana baye maman a comment qui car oula la tala c'est beau baye dio maman a côté qui a bisouté bisous tout de suite tout ça va refaire. Il y a des signes fondations, tout le monde a été fait. Tout le monde a été fait. Tout qui est dans la banque, il y a beaucoup d'armées, des mots que j'ai dit, beaucoup d'armées, pour que les gens ne soient pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Problème ça te convaincre bango roi absolu na bango ba chef continuer to bito kinde mandeko kaka air to lingu to kinde na bango wana bandimi bazaki ebele ba musu babino to kotika pe basi na bisote to kotika pe ba mama na bisote bandeko basi o aza motema so ozaki pona atakutu ba peso eloko okukate okoliate makambo eleki pona anzambe okukate okukatengana komo saba kushuma na olala na olota bakambwana soko lubaka ozarando kyoza motema mabe po okosala makambo toto mona wana j'étais traumatisé na lela air news bato tozaki na bango bayebi na bana lela chaque fois don air news na olelo moni bebe bo olelo moni bana bo ba témoignage na bango ça fait trop mal le même jour to ngoki na bango ba okota na bakamion ba voiture ba kamion minene oui à bas soda ou toi qui n'en eh toi au caca dou ma ça c'est au bêta donc bah faire des sons à bas vendi na bas zamba bas zo yo kabiso pour bas zo mon abiso qui est bani ma qui est nabango bani ma qui est nabani yama na biso ou biso to zo boma ma ça c'est bêta miwana pa toi au caca moi si mora yambang bas côté bas on a zamba moi si mora yawana bango a fouka minasa na bas image wana nyos oto kenda kinde za kinde bitumba aye wana mai mo babo mi mo bali nanga masase ju mo bali nanga bakote libiso na zamba bakote libiso bana ona nyoso mo bondo to ba kina bango babite to kinde lisute boko distraire biso donc bino pe boza ba complice nenge za ba kitela ba kitina ba voati ba entouré biso ba biso boza ba complice bino pe boko kufawa roi a souri na bango biso to ba to la complicité mon côté bando expliquer bango bando expliquer bango a do so na bango a kitisi bango motema ba bisi c'est comme ça e belo to ngai ko kende to kende souti moi na moi so na ya la lenga la makolo mo bali na nga bakati e mutu ba bomi e bakati e mutu no e bisabino neti na filme don na moma o to ngo kende na bango ndambo batikali ndambo ba mati parce que il faut batikala na surveillance babito ko ke biso nyo sote bokende na bango bobobosa na biso te biso tozalia boluke biso solution banda kwezika batu ba boma
basali bani toko tika la bamboka toko sala nini parce que tozo banga ko tunde bino boye awa babangi te bamoni ke roi Fabrice aye pona makamba chef de l'état mais babangi te na mission ya mokonza mboka ba farde se babangi te ba obeta masasi na misu na biso bongo bino soboke to suka wapi toko suka wapi alors toko oke de biso nyo sote to tika la batundambu po ba bundela bandeko batikali wana atanda boluka solution bozunga bandeko balandi tukoti na bango ndambu wana tubimi ti ndeto yoko ya Kinshasa tusali 2 semaines tuko koma Kinshasa tumemi bango na place basa la formation babenga ngo ni formation ya ba militaire wana ekota aéroport babenga ngo sunino tumemi bango kuna tokoti po bakota service militaire bakende ndende na mobondo na bango bazana bango wana baki dobunda na ba Rwanda. Donc bref mission na biso ezala kito ke otia kimia mission oyo mokonza mboka confia ki na roi Fabrice Zombi ezala ki poto ke dokotia kimia to tie pe kimia ezali me bandeko batikali telephone ezate kobenga ezate est-ce que bakote li bango lisusu to yebite bana wana balelela ki biso poto yaki na batu ndambu même basi mususu tozoki bango ndambu o bazaba ba bebe batikali bango moko to yina bato babeti bango ba masasi baya osoigne bango wa et tout me place ezayaki te banzela pe mabe na msabino banzela do banana bota manona mona banzela bongo te ba mabulu kwa bongo na libulu subi boza obligé bokita na bambula bokiti ye botambuli makolo boki nana puta moko na ola sabino petete na suka ya munene na likolo pota ya munene na likolo nyoswana izakaka makamundi tukinde to yede bato eloko oyo ezo traumatize ngai eloko ezo sala nga pasi baza na ba telefone te na moment oyo balali na bazamba bango est-ce que ba farde sur wana bakangi ndambu ba o batika liona bazo continuer te bandeko toye suna toye na farde se moko o apesi temoyage moko alobi alembi ba mikonjo batindi ya boma ba boma kabatu abomi minga lembi akoti na biso akota izamba eh biso to putsa na ayiko kota na kata kamion na biso apre aboti kanga ite bazo tinda biso to boma bandeko na biso na lembi ko boma yango wana na nina kima na bino to yene tikishasa akimia lembi bakonjo bazo tinda ba colonel ba ministre ba tubeli baza na kati wana ba gouverneur ba tubeli baza na kati wana donc bino ka mbona bino vedi ki boko mama mikondi fo bo sala sacrifice ou bo bebi sa pouvoir na 2023 ite mama be bo sacrifice na bana bana mikie bokata bango bakingo nanda kumoko tokie tomoni libulu moko na kati wana bakunzi bato totala boto te na babebe na kwea na babebe soza mama bana soza motema ta papa ya bana oza motema uko supporter makambo elekite toza na benite toza na Rwanda te metoza na bandundu makambo eleki na bandundu il y a des choses il y a des vidéos il y a des preuves oyoke omoni na mikutu ba mususu ba baba to komi bo ba bomaki bango neti lelo omona ke mutu ba bomi bakate pi baza na system ka okata mutu bandoki do system na bango wana ba diable o penda ke il faut akata ka mutu mutu mitu abatu bazo kata boke na mitu ango wapi eloko ni ifu bokata mutu ko boma batu ko kata bango mikene ti ba viande akati liboko akati likolo ati koto akati do bazo kunda batu ndambu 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 ngali kamboyo en tout cas ba o ba yidi ba concerné parce que na minito boyebi ke na za mutu ke na yebana batu nyoso ba yidi ba yidi ke na kindaki je pense que na tepe vi na ngeza ya danger po batu wana ba yebi ba yidi ke ngape na yebi siko bango et puis nga na kotika te je vous dis
nakotika likambo te onga na moni makila nga moko boy na moni ba bomi batu nga moko boy na moni nazo mona bato ba bomi boy eza ya jeté nzoto il a pas si mingi je vous dis il a pas si mingi tu vanda tu yoka bitumbana ya bandundu te o bateki banini to komika ba période de l'élection bando ki ba mité mama be ba telemi bino il faut bokangama bino il faut bokangama il faut bokangama ata banyama ba bomara bango boete batu basili ba moni biso vie ezongi to fete na kati ya mboka to passer Noël na kati ya zamba na base to vandi Noël to tiki ba bana na biso na tiki bana na poto et tout traumatisme moi nana trois ans il lelo na olota e o ba buki makolo ba pandi makolo ya po ba violer na solo taye batu wana bino ba fardes o boebi ki boza kote kuna ba konzi na bino batinda bino il faut bokangama bakangi deja ba mususu me ba o batika li faut bakangama et puis ba bikonzi wana il faut ko dénoncer bango moi je vais le faire na otika ngote boye ba deja na otika te quel que soit ba ebisi biso bozela botanga bakombo te menga na kotanga ka bakombo notanga bakombo babi mutoyo azando kio muto il faut kubelela to bando bomba bango ti wapi bato babomi bato combien de personnes babomi makila combien bato bele babomi ba famille limwe to zai na papa moko boyo to tambo na yo azola sa biso nini babomi mwasi na yena bana 8 mwasi na yena bana 8 mama ne pa zai kiona bokilo ne babomi bango 18 personnes ya zala kita kenda ikini era zongi bo akuti bibembe nan epa na ye 18 personnes bino bobomi mama nanga papa nanga bobomi mwasi nanga mwasi babomi mwasi na ye bana na ye ni tout ça atikali ye moko ao vivre ndeni bo bandoki muto ko vivre ndeni bo sali makamba bongo bobomi wana banani ba rwandais bazate je vous dis ba kosa miote o guerre ezali tozo la guerre soki ni faux guerre za kunate ba rwandais bazate on a récupéré des armes parce que bato yo so ba beti bango masasi ba obeta masasi zo ba ngote o mona soda abwaki ba moroni abwaki munduki akini on a récupéré des armes ya ba congolais ba armes o ya ba nini te poto ye nango e to ye nango ba généraux ba moni yango bilo no so to ye nango to récupéré ba armes ya ba FARDC ya ba congolete ya ba rwandete ya biso pourquoi kotangi sa makila bato bazo mona pasi bazo souffrir na bango na bamboka ba ovanda na ba vie na bango ya pasi mais boye lisou likono nango boboma ka bango pona pouvoir na bino pona déstabilisation à pouvoir boye barango ngai dani bokombe il fallait pas na kende nako ka vanda te nako otamba te banzela o to tambo tel ma passe nako la na sa bino na sa ben somni na zo na lalika na olo tabana na nako ka saka ba mama kotika ngai te mama ba violenga boy mama na olala na bana na ba toto kende na bango ba ebi nako ka te babilo na biso to yaki nango ifuna pesa bango na bilamba minene oza obligé faut tiki la bomba za sune lorote atamwa muke pesa eka gelamba na regreta iso na yeba makambo ne zaibu na ngana mi mabilo kwebele oya okaba siko tozo lukape bato yo bakabaka o songolo pakala o ndani asala ya makambo les amis partager tozo luka il faut tozonga to pesa bilamba tozonga to pesa wa ba bilo ko lia tozonga ba ndeko biso ba souffrir baza ba congolais bakufeli basi bakufeli mibali bakufeli bana to yede bango ba fondation ba ONG to yede bango bino batambongo o bozaka na ni il faut ozonga na kozonga te poto te ke na tika batwana na situation na tiki na kozala bien te na vina nga mobimba.
banana na bando la na bango na si mama bango ni osukaka mama dani même ba mobondo to yena bango ngane mare na bango ti banana ko ba ya sa formation avant to carbon ba kainga na nzoto do mama mama parce que ça fait très mal to za ba mama to za ba mama atako to bota te oza mama te likamba bongo il faut kapasi likamba bongo il faut kapasi na ebite na sala nini na ebite na zozi na ba ordre oyo ki ba loba boue boue mais ceux qui ba lobite je vous dis ceux qui ba lobite en tout cas nga na loba non signé na ko signé ango na ko loba ba kombo boue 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 parce que nga de mouto na lobite ba témoignage ezali ba témoignage ezali ba otanga to komi kuna mokonzi moko ebisi biso kuna ya soda lobi mukonzi tel boye aloba ki so boye to chabino bakal to beta bino masazi biso to kenda ki guerre mukonzi ango pe biso to soto yebi bandoki bo chabiso bakal bo beta biso masazi do bino bo pour na bino ka ifu bo bomara bato nyo to boyoka ki mission chef de l'état ale batindi roi Fabrice ale bo bomina bo sacrifice biso to zaki 130 personnes to kufa Malouba ki na biso so bo leka, to boma. Ye moka tu beli. So da moko ya mukonzi. Atange li biso kombo boi, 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 boi. Mutu atinda ki apesa embongo ki asana makamba boi. Ponani. Ponani. Njo te komi nga pasi, pasi. Njo te komi nga nasa biente don. Na komi ka kukanisa. Na komi kukanisa, nasa biente don. Mote mananga ka ifuna tanga bakombo. Bote mananga so bakangi batuana te na oza bien te na vie il faut bakanga batuana ba militaire nini nga pe problème ya we ba militaire ango bazotinda bango en fait ba militaire bazotinda bango e pa ya bakonzi militaire ba ce qui babenga ba capitaine ce qui na banane ka ba mikondi ba ozo or de pas mikondi rite ba ozo ba ko or de ka e pa ba mikondi te ba otinda bango bazali il y a de noms je vous dis il y a de noms il y a de preuves biso to ba soldate fabou sa sa soldate mais on a récupéré des armes a récupéré ti kimia mais kimia ngwa ti oyo ke to ti bango kimia bango moko ba lobi ba bi roi yo zali a babangi yo te koya zali a mutu wana lobi koya zali a wame babangi te bazo beta masasi sur place na misu na bino bazo boma sur place na misu na bino alo bino boki miso toki batika ndenge to bengi na bango wa telefone ezate na zamba telefone ele karate batu musu ba remarquer ke na mandako ko ta Facebook te on a fait combien de jours sans téléphone Fabrice kama mtazaki na telefone yo ya nini so babenga ngoni ya bazamba wana. Siko bango. Est-ce que bazo na minute oyo? Oyo biso to vanda to lia. Oyo biso to vanda to ozela soki nini? Est-ce que bango bazande nini kuna? Bana na ba ofele matika likuna bazande nini? Ba mama wana mikolo. O bakoti zamba. Ba vanda su na banda kote. Po batumba banda kuna bango. Bakoti bazamba bazande nini? Ezami. Téléphone exacte. Est-ce que qui m'y a mou pende koti à sol? Est-ce que ba soda ou ba tikali wana? Ba ou kote la bangote parce que ba kanginda est-ce que ba ou ba tikali? Ba ou kote la bangote? Ba ou landa bango soute pou ba boma bango? Est-ce que soto zongi li sou to kouta ma kilate? To kouta ba tou ba koufi li soute? C'est ça ma question. Yango ou ezo traumatise nga. Na ke voyage na zongi? Ils ont voyagé en bon côté, l'autre côté, j'ai rien du tout. Je fais ça. Pour ne pas dire qu'on a. Moi, je suis mongo. Mais tout ça, c'est congolais. Nazaki na rendez-vous où le président de la République est en Bandaka. Il fallait dans un Bandaka. Parce que nous sommes en Bandaka, je n'étais pas en Bandaka parce que voyage où on a un cas, c'est ça, deux semaines. Roi Yves Sakibiso, voyage, c'est ça, cinq jours. Et nous sommes en Bandaka. Mais nous sommes en Bandaka. Nous sommes en Bandaka. Nazaki na banda kati minazaki na bandundu. Pona kotala bandeko na biso. Pona kosove bandeko na biso.
oyo quand même toyé na bango na basi musu toyé na bango ya ba na ba bébé musu toyé na bango ba orphelin ils a déjà une ambassade qui a moni qui t'a sauvé quand même ba ba vie ya ba tout musu t'a sauvé t'a komi ba kiti na bandili ba kiti na banini ba kende na banda ku na bango mais ba camion ça qui belite souci na ba o batikali na moment oyo ils ont tambouré dans la montou balobi koi azali babangi été babomi batu na miso koi bongo suko biso totikali a to sala ndeni ba batikali bango ba sala ndeni na minito est ce que ba o boma bango est ce enquête tango avant tout temps ba kombo il faut tout zelatikan ko dénoncer batwana parce que na ça ne sala ngam na zana avant tout temps ba kombo enquête tango ko zelatikan moi nga na kokate non kokate na kokokate il faut na loba il faut na loba naza ba tam nanga ona tiki peut-être 2 jours 3 jours to kite na koloba tam tout na koloba pourquoi bato yo basali mabe il faut to bomba bango pourquoi ba ndoki ba bomi bato mutu moko te 2 personnes te 5 personnes te ba bomi peut-être 250 na mboko bazaka so 300 mais babomi 250 batika 50 na mboka baki na mboka mosusu wana banini na za ba mboka ba soleil ba salongo banini na za na ngona papier na koma ki makamu nyoso kuna babomi mona sa 50 kuna batu basili na mboka tokoti na ba mboka nyoso na ko sote tokoti na banda ku nyoso na koti na banda ku okoti bobimi moko sa ki sentir ke okomi sola liwa tellement banda ko zo misa so na ko sote botumo la libulu boy bakundi batu bakundi batu na basache bakati kati batu bakundi siko to dénoncer te pourquoi to lobate pourquoi na lobate ponani do lobate to tika siko yo kake batu wana ba continuer ka kuboma batu oto tiki bango wana po bakangami bango nyoso te to koma ki kwa mutu ba militaire ba bimela biso au moins de 40 et 80 o banga ba beta biso masasi toti na biwande tozawana parce que heureusement be roi azape na makambo na ye ba chef kutimbe pa basala ba kutimbe na bango avant to kende ba ceremony na bango o ki neutralisera pe bato ba bimeli biso net ba chegi ba bimeli biso ba fara de se ba bimeli biso ka boy ba lati ba lomo rouge ba nini tout ça net don net ba rebelle en fait ba fara de se ba comme ba rebelle ba arme auto récupérer les ali ba arme ya par DC ya Congo bako sabinote Rwanda azali kunate ya pas de Rwanda eza ba congolais sikoto salani biso no to komi en danger po ba ebi ki ngape na kindaki kuna na komi en danger po na zo lo ba ben sou ba ton pe bande ko na bango ba okota et puis ba to ba repartager ba koyoka onga na otanga kombo noye sabino ki na kotanga kombo na maposa te ke ona kende na kende kuna na mbongo te parce que il faut olinga mboka il faut ko olinga musala ko salaka omona na kusu na sala même pas sous ba émission ça fait longtemps na sala sous ba émission te mais tant aux en amour il y a ba congolais yo moko na za congolais de père et de mère na na souci ba ndengo na ba yaka na za ba souci na rokende partout komini ni papa soto lobi lelo te lobi za trop yango wana soto lobi lelo te lobi za trop ta siko yo boloba te ba image bo bimisa te ba nini bo sala te non soki nga na rokende poto libela na vanda na kuvanda me na utanga bakombo non hein Non, ils ont raté. Donc, quand on a zandé ba corona, peut-être ba mususu oyo, ba mesana po tozaki na ba souda mususu ba nini ba mesana ko mona ba kor. Ngana na mona te na sala ba maison de retraite mutu moko akufi ozo ka son. Mais tant que tu vois 15 morts devant toi. Er ozo mona ke ba kunda ba tumoko boboye wana, c'est moi ngana ba ndeko filmer. En pleurant,
nous avons filmé dans le lit parce que nous avons mon athée. Nata qui vit dans un risque. Ma vie. J'ai laissé mes enfants en France. Nakei, Nabandundu. Nati vit pendant 2 semaines. Tout l'a raté. Nabandi, bon, mon année, tu n'as qu'on dit. Bon, mon année, tu n'as pas. J'ai perdu 7 kilos. Mon la, c'est nos potes dans la vie. Je ne sais pas. Non, la xabi no yango bandeko makamba boy tolobate okomi stressé okomi vandi na sala nini na komi na bakisi ta bakisi za na mesa wa mutu pase pai mukongo pase pai parce que ta bomo na ba vite ba nini parce que nzote sali pas non la na mabele tozola na na se utandi nini bonga pe na yeba kite fe ba bisanga tana ya ba ku ya ba bilo ko ba kuverti na yeba ite makambo eza bona ko eza ka ke ba mboka ngo mo ba hotel eza ba nini ka mwa olala kaka na na komo na pensa kwa mutu nde to mone ba hotel o eza ma macha sima metu neti sima pesa ba betele biso masasi sikoto tikara ba tongo bato ba kufiona baba nyama nyama kutu ba respecta kae bazo boma na bamboa bazo boma do bazo saka na bato lokwa banini biso moko se place ba bomi bato biso tokiei bato ba ozala kaka biso tokiei bato ba ozala kaka bino ba generaux do bobi to lo ba makambo na te ba miko onjo bo bito ba makambo est-ce que bato ba ozala kaka to sali déjà des jours aqui pourquoi botindi batouté même hélicoptère ko kende kuna hélicoptère ko kende peta bato baza kuna na moma o est-ce que bazaka vivant po nanini bilo kwa boy po nanini bilo kwa franchement je suis dégoûté oui sabino so na za dégoûté so na sabino ki na lia ka les sous te nini te et puis na timite que un jour on lia vient na vie na o nga na moni makilo na moni o nde bakati bato o lia lisusu te nana na natika bana na mama e mama baba komika katika mtoto hey bango yo basuda baye traumatise baba kumbula e mso basuda bango ye basuda ngabi basuda te bolala baba bolala basuda te bobanga te foka nga bango na nzoto bobanga te to eko yede bino bakosali lo kote babomi nani te bobanga te bokomi kaka bo soko biso basaki espoir na biso biso tozaki pembeni wana bande kosepela balienda biso place moko e biso tozongi bazongi bazamba bazongi zamba soko na minitu ba mamana bana wana ba koko wana ba indika pe baza kuna oke mwae même pas bakima ba indika pe baza na mwae même pas bakima ba sande nini ba kusuka wapi tuka masasi wa kungu kungulu mapo wa kota zamba ba kota zamba babata mabaye baye baye so bomoni ba image na yisebno ya bakora batu so bon moni o biso to moni so bon moni na ese bino ke kuna na lela kaka ko si protete boko si protete pourquoi ko sala bana boy pourquoi ko boma batu boy e loko nini zo tinda bango pourquoi ko sala makamba boy vraiment pourquoi moi je suis prête. Je suis prête à courir retourner kuna. Nandimi, nazo na bana. Na boni sa telephone yo sonne sonne. Nazo ngila bango. Tope sa bango biloko. Batumba bazamba. Biloko ezate tope sa bango biloko ole bilambe sa te batika na bilamba moko. Moi, je suis 10 ans, mais je suis en train de faire des choses. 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 Je suis en train de faire des choses.
bayaka nyonso bakufa bateke bakufa bitumba ne continue kaka bato basala makambo wana tovanda totika c'est méchant. Réalité on a vu vrai n'est-ce pas que bon ta film mais quoi vous voyez n'est-ce pas bâtir nos films mais mes films ici ok film mais au continue matite n'est pas baillé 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 bangouana basouda baillé maman maman basouda baillé bambou quand je suis tout bamboule pourquoi ça pourquoi vous traumatisez bâtou pourquoi vous traumatisez bâna basa la droit à vie. Si vous avez un bateau, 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 vous dans ce monde, il y a Air News. Air News dans ce monde, image na bang. Pourtant, il y a un niveau. Il y a un niveau. Il y a pouvoir. Bozo bon batu, bino un jour beaucoup fate. Air bozo bon ma batu, wana, bino botika na libe na vie. Tu ne sa okufa. Tu ne sa okufa. Si il s'agit, il y a un zonga. La sous les bandes banana n'a pas d'aller sous les bandes banana non ça la yango non ça la yango bana bon mais la jiba jumon au pessi bon jiba ou elle est bon mais la locola batumou bal je vous dis ma gamme tout mon est grave na prison à quoi montre bazoti na bagarçon na bala la bambou mi bazo baba ou moubali à babala bala la bambou mi baimi bani mi bali. So moni bato bakangi na prison wana banya mama za bien ta la santé na bango to ina biloko to pesi bango ba sardine ba biloko me ba okoko lia te ba kondjona bakanga bango pourquoi ba lingi ba komisa bango ba Rwanda ba lingi ke bakanga bango ba loba ke na eh to kangi bango to tinda mona kishasa ale ba Rwanda ba koti bo ba sali bo ba Rwanda e bazali. Il n'y a pas de Rwandais. Bato baza kuna ba mususu baza d'accord te ba bazo témoigner bazo loba tozo bango loba sino te mukonde boya ko bisa la biso bo tozo bango loba sino te ba osa la biso bo. C'est triste de voir des choses comme ça na katsa Congo pemenya Kinshasa. Est-ce que boyebi ke bana na banga ba ya osa la coup d'état banga ba kota parce que babi baza abandonné banga ba kota le 24 je vous dis. Baïga ba kota na kin le 24 ba bito zo koufa ba soda ba obo mabiso ba mikondi musu ba olo belo kote to kota biso moto kota to kanga RTNC to kanga aéroport. Je vous dis la vérité ba nana mobondo wana heureusement ki biso to kenda ki avant parce que ba lembi ba koufi mingi ndeni mona bota mika lelo ba kangi mobondo ba tse kisi kisi na bango ko na bango mobondo ba tse bango kisi parce que masa si zo bango te. Robin Gele, bonsoir. Ok, non, et ça Fabrice. Donc, les cambois, on a expliqué, mais il y a des choses, il y a des images. On a peine à zui. Au cas où peut-être, on a peine à zui. Aboundi la batouana. Disque di reza na poto. Ata bo zui oya awa. Ata bo menase nga bo sali o nyosu bo sala. O bino moko bo yebi. Ba kombo oyo bino moko bo yebi. Disque di reza na poto. Na oti kamoti. Na oti kabana anate. Na oti kabato ba osufrete. Ata ki to osi sa guerre en mote. Ata ki to osa ni na mote. Mais moi je vous dis que na kotika yango ti ta ki ba konjo batanga wana pe bazaka ka ba o wana kaka bazapi ka kombo na bango ezotanga makaka siko ba robanga bango bakanga ba inosa ba mususu batika la
Batoua baza banani. Na pandi na tiki. Parce que si on a zon continue, ti na yon louba. Si on a zon continue, na wop mwanda ba image a banana, ti na yon louba. Na kouya kou tanga bakombo. Parce que pas signé non c'est n'a pas bandé quoi basant la bonne volonté au bain basunga bandé qu'on a besoin tout au bâtiment basunga n'aille fondant zunga n'a mon maman wana n'a mon à coco wana au bain n'a pas non non qu'au tombé n'a pas banoko donc autre ça bon qu'un ambiance à taza il en bas salité balade arabe il en bas moukwa soukola la tido au moune que aussi mba boy solo baba bébé on a poudre et le côté manzé bédo ma kwanza to mena ba médecin ba aide bango ma kwanza nan zoto mais au moune avec aussi que le bébé vous a obligé il faut mémaï tant vous a maman bana il faut mémaï bango n'a pas salité n'a pas nini tout ça to mémi. Parce que baza batu baba nyamate. Bako misi bango, bako misa bango de ba nyama, ba vanda bazamba. Ba sukola rate, ba sa yilo kote po ba bomara bango. Babi ba bomi mwana mwaka muki, ba kati kati muki ale, ba tche bako ni ba tumbi, bako niko lea. Waba ndoki, eh. Waba ndoki, bino ba soda, waba militer, waba fardese. Oyo bosa ba dega kuna akata nini. Waba ndoki. Et voyez, bah, ma camna bino news. Naba, oh, bah, comme mon souba tangi te kobima. Vous avez un do qui penza. Pour que vous sa ma mini ni bon. Naba, mama, moutou quoi za coco. Aza son a 70 ans ou 80 ans ou violé. Coco, mon bimozo, beau violé bam. Coco. Beau violé, coco, pas ou bonni. So, autant pour le mouki ou monicor. Otamboli muke mwa mai mureza ono mwoli libo kwa mutu. Otamboli omwoli likula mutu. Toza wapi. Na kongo kako yo. Kongo kaka oyo to mwona kama kamboyo. E pi entre biso. Ba uko saba rebel ba uko ta. Ba uko saba rwande ba zoya. Oke ba rwande ba zate. Eh? Ba rwande ba zate. Zande ba kongole zate atre biso. Bozo poma bandeko. Poso na mbongo ba pesi bino. Bozo poma bandeko. Ifo wasamba. Zone wana za komi zone rouge. E komi zone rouge. Na sengi bakondi batala likambwana. Na sengi li bakondi batala likambwana. Bota likambwana zolo ba parti kare na opesa taba dejou ou bien nini. Na fete na zamba. Na tiki ba nan apoto. Noël c'est très important pour les enfants. Surtout na Europe bat ba ebi. Me na fete na zamba. Na bengi ba nan ate. En na bimi bo pou telefone ba nan o salate. Naza kaka donc on est dans la mission sobo lobite non les gars des missions sobo kanga nga sikopi bokanga mais boye baki naza na biloko déjà ba matière za on naza nango on en dénoncé bino bibish ba biloko déjà za problème ezate na kozonga. Non, zonga, mais. Tala, bravo, biso to money. Oh, on a money. Oh, biso nous to money. Biso to za. To leki, to za quand même. To biki grâce. Ya Fabrice. Parce que, aza, roi, naba chef coutinier, basali masou na bango. Oh, non, lo banabino. Mais le lobo yo kara ki dania koufa. Oh, to leki kuna. Parce que, bango pe basali ba cérémonie na nenge na bango. Nga za mungala. Na mouta kote kuna te. Bakoko tsa biso nyo sou makam na bangote. Me ba protéger biso. Ba protéger biso makasi. Makasi. Na biloko na bango. Ou bango mo ba yebi ya ya bokoko. Me sino te. Na zamba na to yungo bimate. Paske biso pe ba atake biso te na esi. Ba atake biso minduki. Oyo yo ka ba. Ba. Lamu ka lamu. Ba. Me. Na ou regrete te. Ils ont expérience à vie. Nous avons bâti une équipe. Na kende kuna na mona batuana. Mais tant que ma kamboane bongite dans la bien, na désolé.
tant que bazongi place wana te, tant que na yoki te ke kimi ekoti, en tout cas, n'ebite. Ke to yo kapenda kimi ekoti. Oh, ah, si sa ke, to si sa ge, te to sa, so ki nini te, n'ebite, mais na lingi, hein, ba kongole, ba yaka, ba za ba binemite, parce que to vandi si ba yaka, to vandi si ba teke, ba yoka ni deja, binosko ba soda na bo tika ba mou. Et ça qui n'est pas comme ma belle, bah on m'obaye au cas. Ce problème n'a bino et comme wapi. Bah militaire, bah quand tu m'acambo, vous vous posez ma question. Bah militaire, bah quand tu m'acambo, pourquoi? Nana nasa simana bango. Bah colonel, bah généraux. Nana nasa simana bango. Bah gouverneur. Nana nasa simana bango. Bah mikondi mususu. Merci beaucoup. Na yingu tukunayi na zawa banda na zongi na wafanda kanga moko. Na zayi na randevu moko lobi. E lelo. Na mukonji mwo na kei. Na zongi de na zongi na vandi. Mem teleku na wafungu la te. Bo mwona na bakisi ya mwo. Na wame bakisi. Ba vi. Viki se zawa. Petit sera oya tout a l'air. A sala nga viki spasi ki na yoka nzoto nyo se sa yunga pasi. E pui na evite. Eske son na laksi moko tango. So boko mwona mwo. Eza na sa di kourne. Qui sont bons et en gros donc pour ta moura mnene il faut na qui n'est pas ce qui va salinga banini à batinga bakis na meriba antibiotique mais au moussouni tel mais longwa qui est au continuer kaka pour ça a pas si il faut nous avoir soin pendant ma case parce que même baki sur tout qui n'a pas médecin on est si là tellement bat baobé la fona mingi et en wana on met la antibiotique infirmière ya qui a salinga soin à tenga qui si moussou parce que non comprendre était tellement dans la paix missouni et en wana ils ont kaukate ils ont pas si ça n'a pas si moto moto partout donc menebi ki nzamba zali nzamba osala 2023 tokota bien na makambo mingi me na makambo yo il faut solution monana na lobi penza ki solution il fait monana solution il fait monana batu bakufi bele bana bakufi na ba condition moko na kukunda moko do batongo ba militaire ba bandoki parce que ba okoma na ba kombo ba okoma nombre ba zotika lettre nombre ba to bakufi nombre ba to ba bomi en fait kamba boy bon na tika nzamba protéger ngande na na Kishasa a protéger nga parce que biso ndi ba tête na biso yebani ba yebiki nga na kindaki après wana ba to ba mona kingambi ba yebiki na za ba matière na za ba biloko nzamba protéger pour nzambe ka muta protéger nzambe muta protéger ba militaire wana batiaki bango na tanga bitumba ya comment on appelle ça ba teke na bayaka batiaki nde ba militaire wana nde ba surveiller ba pour ba surveiller bango batika kubomana mais bango batiki ba militaire siko ba komnde kuboma bango bitumbe sili entre bandeko mais ba militaire ba tiaki o ba tinda ki kuna ba surveiller bango ba komobumba kuboma batu yango ra Fabrice Alobaki ki asenga ki soki moye ali ba militaire nyo so balongwa kuna ba tia ba police ba militaire nyo so balongwa ba tia ba police tozo se la suite quand tu as participé à quelque chose au moni makambo ye leka pona o vanda ki meza pas ya bandeko bato bango na ngateo azola kisani no benin c'est difficile de voir bande on a besoin de coufibo c'est très difficile comment on a bandé baolé là bas comme traumatisé bana na parce que izaka baba na ya ba Afrique ya nini na poto pina ba interné parce que traumatisme moi na ngayo comme qui elle était même ya voiture minduke comment on a makamba boy et puis outil qui peut oyer pour l'ali ozongi ou kuti kwa mtu allez yo na peut l'ali ozomi na masango l'ali pongo la muki la vie continue non il faut ça ndoki na batu nyoso to kenda ki wa ola la pongi na makambo ye leka seke na ebite menga na ola la te na kukate na kukate na soko ola la te na olota
Non, l'autre. Est-ce que vous avez dit que ne avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez je pense que c'est Yelabino. Ou la libre, comme l'autre, n'est qu'on a bien, c'est un peu comme l'autre. Maintenant, il y a une période où on a un peu de faki, on a un peu de l'autre, on a un peu de bangé, a un peu de bimelinga, on a un peu de bon. Mais d'autres, parce que vous mettez ça en amont. A un peu. Parce que, vous mettez ça en amont, parce que vous mettez ça en amont. Si vous avez un côté, vous avez un côté. Parce que biso nyo soba kongole toza bande oya moko to moni liwa corps a mon côté na moni corps mon côté mais ba corps o moni corps to moni ba corps a bato et puis si ko ba ko fa ba onte ba ba ko fa te ke ba ko fi boye mais ba okata ba o mona ke liboko a moto o moko eza kote kuna Nicolas Moutou, moi, c'est à côté qu'on a. Qui moi, Moutou, c'est à côté qu'on a. Mais ça va pas. Après, ce qu'on a besoin pour vendre. Après, on a besoin pour vendre. Je suis désolé. Vous comprenez, là. Vous comprenez. Si on a continué, on a eu temps à comprendre. C'est le même soir. Vous comprenez, je suis désolé. Naza choqué, n'a pas eu mon au moins, bisopé, tu m'as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que esprit as dit que tu as vivre que tu vivre dit que tu as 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 dit tout là, c'est une difficulté. On a peine à boutou, on a peine à malili, aux eaux là, surtout dans la boca, dans la fraîcheur et ça, dans la boutou. Aux eaux là, là, ou au camassassi, aux eaux au cavanine. Bisous, nous sommes tous en photo, mon abamètre. Non, elle s'est mise en solo. Mais les cambos battent aux eaux négligents. Les cambos y a quoi moutou, oyo. Les cambos y a quoi moutou. Au biso de Kyoko Mona, ok, maintenant on comprend de te que Bozela non, ne eko maneti ma kambaba je li kamba kwa muto bat ba koufi oyo. Li kamba kwa muto bat ba koufi. Bo on neglige li kambo y fasa sandoki. Ba koro nga na moni, on a filmé, on a zanango. Ba maboko, ba makolo, ba nini, tout ça na zanango. Ba komba bato na ebi. Si tu vends la cab, on n'a pas dit que tu es un homme, n'a pas été mis sur notre petit calabou. N'aie pas quitté, je vous dis, tu n'aie pas quitté que tu es un homme. Mais grâce à Dieu, il est un homme. Pour nous en basse à Bolingo. Mais, dans l'objet qu'il y a, mais, dans l'objet, mais, il y a un homme. Merci.